Mais ibrator, bobimaka 4 personnes epai ya ndeko na yo Fabrigas. Sikoyo otika botikala mibale mibale bakenda. Ibrator azalaka ye moko. Te, bobimaka 4. Ibrator azalaka moko. Sikoyo elingi oloba lipala. Boyo monenga de. Bobimaki 4 mais mbala moko. Parmi ba 4 wana oyo bando abenga Ibrator ezalaka moko. À l'époque. C'est wana quand j'étais petit. Quand j'étais petit. Maintenant okomi papa. Okomi père de famille, ozogérer mpe bato yo mobimba. Viens comment viens. Yo na ndeko na yo Fabrice yaka nde. Botunanga makambo nde nde nini jeune femme na biso aza na ye aosala banini na ye wana na musique ne mpe ezokende, voilà. Pourquoi lelo Ibrator Mpiana? Mpiana eza kaka lokwa yo oza petit Zacles, rien d'autre. C'est-à-dire mpo badescendant balaka so tracaki nzela bien neti lelo boye. Mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana idéologique mushipamba avec multiple parti di nekele oyo le batula paka bamona peleve na bao. Merci na bino tout boza éparpillé à travers le monde ya kolanda émission na bino Micro International. Eza bongo diffusé na Kuli Média Télévision, présenté par Zachary Mwamba, le petit Zach, le représentant valable et le descendant de Zachary Bababasu, le général de Gaulle de la presse congolaise. Ngai oyo naza awa na kati ya studio na Ibrator Mpiana, océan ya loyembo. Toza na ye, tokodévelopper na ye kati. Salut Ibrator. Oui, salut. Boni santé? Clé. Oui, santé tranquillos, tranquille. Donc ndomoni biso boye pépère, tovandi kaka boye en pleine concentration, quoi. Lelo Ibrator na bataillon mpe oyo baza nsima na ye, charge wana ozokoka yango mpena to ozomona kaka neti normal? Non, biso tobalela kilo kilo, tokomema. Donc tondima daya komema kilo, eza quotidien na biso, tomesa ntia nango. Mais Ibrator, bobimaka 4 personnes epai ya ndeko na yo Fabrigas. Sikoyo otika botikala mibale mibale bakenda. Ibrator azalaka ye moko. Te, bobimaka 4. Ibrator azalaka moko. Sikoyo elingi oloba lipala. Boyo monenga de. Bobimaki 4 mais mbala moko. Parmi ba 4 wana oyo bando abenga Ibrator ezalaka moko. Chef d'orchestre à l'époque. C'est wana quand j'étais petit. Quand j'étais petit. Maintenant okomi papa. Okomi père de famille, ozogérer mpe bato yo mobimba. Viens comment viens. Sikoyo lelo relation na yo na ndeko na yo Fabrice yaka nde? Botunanga makambo nde nde nini jeune femme na biso aza na ye aosala banini na ye wana na musique ne mpe ezokende, voilà. Est ce que depuis oclaka porte chez ye, oso ozwa temps okutana na ye mpo osola osolola ata mosusu ata na nzela to? Omoni, omoni moto mosusu akozala temps aza na boule mpena abenga, mais crédit eza te. Aza na boule aya kotala, mais temps eza te. Mpo eluka ata ndeko. Na studio nde nazolongwa, alobi so naokende susu Matadi, après vendredi nake susu Maluku. Moni mosala oyo lokola soda, nakotika yanga baboti, nake mosika, lelo awa, lobi kuna, mosala ebengi nga, mawa. Vraiment, ata ndenge ezalaka na mwa nini boye, tshombo mpe bosololaka mpe? Oui, nabeta tour moko boye, mais sauf que bazalaka te, azalaka te. Nabetaka tour na place barepetaka. Jour nakenda kozwa trophée, nasepelaki nakemona bango, mais dommage que bazalaki te jour nazwaka trophée. Mais ntango obengaki ata na telefone? Te. Osalelaki ata mwa video? Crédit, nga nalinga so bacrédit mpe ya mike mike te. Nalingaka so atie crédit, faut ekenda tonne. Merci Ibrator. Maintenant lelo sikoyo oza na kati ya studio ndiai, ozoprépare nini? Parce que tomonaki dernièrement disque bosalaki na baninga ebimaki, mais ndenge comme si promotion pene ezalaki te. Esalaki ndenge nini po? Tobeta musique ya promotion te. Musique ya promotion wana yango moni moto mosusu aza artiste te, mais promotion esaliki promotion ngo bobimisi yango sika. Normalement kasi ntango obimisi disque, faut vraiment olandela, il faut ebeta na batv, il faut baémission, il faut bajournaliste balobela. Est-ce que oyebi nzembo moko boye, Kaniaka? Oui, Kaniaka. Oyebi yango ndeni? Nayebi yango, nayebi yango mpo natalaki yango na TV. Siko promotion basala ndeni? Yo oza na besoin ngai osala musique teke nakangi mokili wana, bozelanga te, boluka bato bakangaka. Po après okanga po okomi normal. So lelo pe ba ba ndeko loko oyebi kaka kaniaka oyebi sous cercueil te. Nayebi cercueil. Na kosa te. Yo yebi yango te. Donc ça dit to dundisa bato ba biloko te lowa moto amela kinini na nkoka kwa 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 kanga ye monoko kwa kwa amela. Ata nzembo ya mabe mais tellement ezoleka trop après. Nga alinga eloko ezala nano naturel pe. Po moto mosusu azomona kaka ke ndeni disque ne tellement eza bien na bloquer ah. Nga to bloquer omona kaka ye bimi omona bato bayebi ba cercueil bayebi ba don de Dieu. C'est-à-dire nga na promotion oui mais euh, nga nabetaka nao musique te kaka promo promo makasi kaka omona force mpe boye ezwi mpe te esi bord ebimi omoni teke promo mais oyi nzembo moko ya motema pasi clip nango ela te nga aza nano na basusi babongo ntango no place nake bolingo ya paradiso ekamwanga okada clip no namoni yango omona yango omona yango bakenda futa mbongo place moko Promo na biso lelo ekoma faut kuta lar parce que lokola tona ba lar te eloko ebetaka naturellement loko eza bien loko eza pe magie ekotaka bato. Et pourtant kobima na yo epa Fabregas ba na sima no pe baleki ebele te baleki ebele pe babimi bimi baleki oyo babimi bimi wana eh, neti yo oyo bina filet materazi bato mosusu babimi bimi ebele na bango to babimi wana yaka mwana bato te te c'est-à-dire ndenge babimi ozoyoka mpe bango ozo mpe ntango otya batata litoyi okoyoka ba ba jeune frère no bozalaki na bango esika moko. Ah oui hein, so nayoki te wana nakoma beti wana ba petit na nga bazala na nga bien ba master na nga bazala na nga bien donc euh, na otalaka basali ndeni ah basali boye ok nayoki. Pourquoi lelo Ibrator Mpiana? Mpiana eza kaka lokola yo oza petit Zaclet. Rien d'autre. C'est-à-dire faut ba descendant balaka so tracaki nzela bien. Eh, neti lelo boye nde naosala no boye. Na présenter siko officiellement Reddy Mbuzi Mpiana. Telema bamona aza na taille mpe elegance bani ya uti Luanda. Donc ya yemba omoni nga yemba papa chéri ya yemba nga na Luanda. C'est-à-dire ba bonnes actes ba actes malamu ebunganaka te. Ba ok esalisi yango omonaka na Côte d'Ivoire Jomo ayembako. Ta sikoyo lelo boye Reddy Mbuzi. Donc nga nakolongwa na nga déjà osoli na yo omonaka ke nga. Santi. Ça va ndeko? Ouais, ça va très bien. Yo aka na Luanda? Ouais, nazala na Luanda. Ba recruter yo kuna to ndeni? Ba recruter ngai te. Sikoyo esali ndenge nini mpo okita Kin ozala pembeni na Yale bale? Parce que aza père, aza papa mpo na ngai. Kuli Media TV, Kuli Media TV, Kuli Media TV. Ta na kati ya ndoto nazolota e bandoto nanga tragédie misérable absence na yo eprovoke ba calvaire alita nanga chamala honorable na ngai oza wapi nzoto yo nzoto yo bozomonawa epave ya mpamba motsere na Et chers amis, j'ai quelque chose pour vous. Mais d'abord, merci de vous abonner sur Kouli Media TV. Kouli Media TV. Hein? KM TV en sigle de maman Françoise Vita Double Brassard. Pour vos informations culturelles, religieuses et politiques, abonnez-vous sur Kouli Media TV. Kouli Media TV, KM TV. Kaka nde bomona ti pomba nuance na kati ya Quill Media TV quoi. Donc bo s'abonner massivement hein, bozwa pena ba, ba, ba information tout ya kitoko ya ba artistes ya ba comédiens eh, donc en fait ya bato nyonso kaka donc euh, tolingi bino mingi bo s'abonner massivement bo s'abonner massivement bo s'abonner massivement de la part de Pomba Nuance maloba na nga bolanda yango alingaka na ye ma mama na kwilu balingaka babina cherie so boza na posa boyoka boyeba ba info ya Pomba Nuance quoi. Ebale ya Congo ezali lopango te eh, kasi ezali se nzela. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Kouli Media TV, KMTV, votre chaîne d'information de notre grande journaliste et maman Françoise Vita. Soyons encore, abonnez-vous massivement sur notre Kouli Media TV, KMTV, votre chaîne d'information de notre grande journaliste et maman Françoise Double Brassard. En direct des États-Unis. Toloba toloba te. Mambouidi. Donc mikolo chaîne ezaka moko ndimela nga ndeko parce que c'est les Sama Christian Lema du village Molokai de Papa Wemba qui vous parle. Yeyo. Ndeko nanga kota ndeko kota beta kaka osentir kuli Kuli Media TV ozwa toutes les informations gauche droite ya se ya mai ya likolo takata pe Kuli Media TV. Bye bye, à bientôt. Bye bye. Aza artiste ya mon envie tellement et nazwa grâce ya koapproche ya malamu mpona nga. C'est-à-dire oye oye okoti na mouvement to oye kaka mpo oza Nga nakosi aza nkosi, donc nga na déjà vu. Mais je suis Ibra, Ibra est en moi, donc tout ce que je fais, Ibra. Sana eloko moko ya ye. Mwana kosi aza kosi, mwana nguma aza ngume, kasi mwana aveugle aza aveugle te. Zemia te déborde ba mwana ngo jamais mama alembaka kokumba ngo. Bamelangeaka taba na pondu te, pondu bilanga ekoya kosila ye. Basangisaka pede na lele te, mokili ya Nzambe ekoya kokufa ye. Yo mesanisa motema na ngai na susi na yo, tala susi lelo elia ngai nzoto. Ngwinga préfère amela makila ke nzungu ya misu. Pese azanga na ye plan préféré. Vraiment, vraiment na sentir pena eh, Redi Mbuzi Mpiana deux fois te kitoko. Sikoyo bato oza na kati ya studio ozo préparer nini, bato ba s'attendre na nini? C'est pas sorcier, un disque riche en couleurs et en thématique. Il y aura de pleurs et des graissements dedans. C'est pas sorcier. Ils en ont encore que tomipesi à fond tellement na boulot que bato bakokanisa yango neti tosimbeli wana. Yango tobi yango déjà bien avant que c'est pas sorcier. Pourquoi c'est pas sorcier? Parce que eza bondoki te, ezaka mosala oyo toyekola kala, biso futa ba franc belge mpona art. C'est pas sorcier à combien de titres plus ou moins? Oui, toza nano jusque là na environ ba 10 chansons déjà, mais totala demande sur demande mpo tosala musique oyo mpona demande ya public. So public basengi biso, bon, lokola babi toza na 40 rumba monika après vena biso hasle, on dirait bayembi te. Nalobi bon, c'est bon, nayemba mpo nakoma tuna moko nayemba sabi kaka nayemba na bakisi sous chant. Bale ya loyembo. Merci, olobi yango tu. Oyi question namona namona mbama vezak Danger. Tozalaka na honorable vraiment opeselanga bambote makasi na longoni ya mingi epai ya Vezacle Zakari Bababasu. Le général de Gaulle azongeli TGM. Siko le petit azongeli siko TGM. Général de Gaulle. Oh, azongeli TGM. Azongeli TGM. Ah, oyebi te ke azongeli nga danse. Bapikle to babandaka mbangu, père azongeli TV. Eh, mbango wapo mbango po nsima mapapa. Vraiment tokomi pratiquement na suka. Bato to bazolanda à travers le monde oyo aza na posa ntango mosusu oyemba ye, akozwa na nzela nini? Dadi Mweba, Dadi Nganga na États-Unis, Alain Zola Zolation, Gay Basket des continents, Shango Basket, Fire Basket, Nathalie Boye namoni ve nanga Mister Siatul, bambote ebele, Louis Vandam tala bilamba ebele et kumu ya Pape Mère V ba solution et BBC Lukamba Bibiche, coucou à toi. Et puis Varlette Maman Vanik, Tiffany Dangbe, Tiffany bambote ebele depuis London. Et puis napesi sele Oscram mbote, napesi bato tout bazalaka na ba Paris wana, ba Londres wana, bambote ebele. Eza na Supersonique. Eza na mutu moko Elisa Lembe, la grande dame Mofinuka Luanda Kabinda. Sikoyo aleli fo yemba ye aza na Kini. C'est-à-dire toomona ye kaka na hotel, toomona aza wana Béatrice. Ah. Ouais, azalaki mpena fo soelanga na Ibra ayemba. Mote oti obima, oti obima na four. Sikoyo fo combien yebise mbala moko eza teke nonga na sololaki likolo. Ah, eyaka ba 10 francs. 10 francs kaka tozwi nzembo wana. 10 francs kaka. Elisa Lembe la grande dame. Yo Kaka la grande dame. Ye mpena Mofinuka Luanda Kabinda. Ba Luanda, donc nga lokwa na mwana Luanda. Eso Angola no Elisa Lembe. Donc tosololaka na ndenge ba ya bashungu comme ça tokopere bien. Merci beaucoup, merci. Tozaki bongo na Ibrator Piana, boyoki ndenge ya auto décortiquer. Eh, bozela c'est pas sorcier quoi. Eh, ebala loyembo, ça dit moi mobalo pardon. Musale zali. Merci beaucoup na la grande dame Elisa Lembe, eh, Mofinuka ya Luanda Kabinda wana. Merci na ndongo salanga confiance. Merci na maman Françoise Vita, patronne, la patrona ya Kuli Media Télévision. Bo s'abonner massivement, massivement. Zakari Mwamba le petit Zakaza toujours wana pona conserver bino. Merci na Dadi Nzazi, merci na Cordo Tony Makonzo, merci na superviseur Thierry Vita, pourquoi pas Jolie Mwadi, Patience Mukendi PM, vrai chéri moi ça faut être l'état maman bien taillé. Na yebi ko na kota Benin wana, yo yebi kande to solola kati mboka. Yo yebi des fois te. Ma eh Gina Mujinga Mamwenda wa Samuela, merci beaucoup na Franck Bakandonga Baka Gol, merci na petit nanga Merle Bitiama, euh, mwana Selendula, mwana Gal, petit nanga Merle Bitiama, merci na batutu Richard Boulala, RB Connexion, Fanfa Boulala et boza vraiment tellement belé, Ladi Vula Masananga Yannick Londitisa, imbattable. Eh, Yannick Londitisa imbattable yo yebi masolo kande toko sola merci na Joyce Mafuala mobala pemba kota ngongi te na kata Belgique wana. C'est parti.